Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Matona Olanda, Bansangonanzela, magazine projeté quinoa. Kin Live. Bakonzi ya bikolo ya Afrika babale Paul Kagame ya Rwanda pezwa olukenso ya Angola bapesi ba hommage ya suka na Kondo président ya UDPS Etienne Tshisekedi wa Mulumba izalaki liboso ya homologue na bango congolais Félix Antoine Tshisekedi pope azali mwana moweyi wana bango basatu kouta na lianga ni babengi tripartite RDC Angola Rwanda Ecolo Congo démocratique et Zubokamami ya une sac comité au elandelaka likambu ya sécurité ya bikolo ya Afrique centrale kobanda lelo mokambi ya ministère ya affaires étrangères ya Congo démocratique nde akotambusa lingomba wana molongo mobimba ezali kokundula vendredi 31 mai 2019 journée sans tabac na thème le tabac et Tabac et santé pulmonaire. Kismako contre le ville, ya Kinshasa, école au Congo démocratique, Afrique, après Mokilitoa, Kaligoso, Nabino, pour l'hôtel, ça m'a immense. Tokutana Kinango, ignorance à la terre, Moko na Moko, Aeba Boko, et Masolo, Ndetorobi, qui live, magazine proche techno. Kin Live, magazine proche techno, Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino ba papa mama bana kina propre mbote pe matondo akopona magazine kina propre sabino bansango ya vendredi 31 mai 2019 ko fungwa na bilili oyo bakonzi ya bikolo ya Afrika ya Rwanda Paul Kagame pe Angola Joao Lorenzo ba bina ko pesa ba hommage ya suka na kono president ya UDPS Etienne Tshisekedi wa Mulumba Izalaki liboso ya homologue na bango ya RDC Félix Tshisekedi mwana moweyi nde bayebi ko depose ba jambe de fleurs to ba fololo ya matanga uta stade de martyr wa pe pa izoto ya Kondo Etienne Tshisekedi ezali exposé na limemia oekuka nde zoto ya Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba ekutaki stade de martyr Esika eponamaki pona kolela matanga ya oazalaki premier ministre na ekolo Congo démocratique na milolo pe maboko nde bayimboka batatiaki esengo na boyambi nzoto ya moweyi liboso ya bakonzi ya mbula matadi ya ndenge na ndenge oyo bazalaki na kati ya stade de martyr mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi wa Mulumba oyo mpe azali mwana moweyi nde moto ya yambo ya kogumbama liboso ya nzoto ya papa na ye yambo akuta molonga na ye mama Denise Nyakeru na esika ebongisamaki mpona bakonzi nsima mwangonga Joao Lorenzo mokonzi ya mboka Angola akotaki stade de martyr yambo mokonzi ya Rwanda Paul Kagame akota pe aya mama na milolo pe maboko ndenge balakaki komemia molimo ya Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba Paul Kagame ayebaki kotia fololo ya matanga lolenge mpona ye ya kopesa lokumu na etumba Etienne Tshisekedi ya bunda Joao Lorenzo mokonzi ya Angola pe lokola ayebaki kogumbama liboso ya cercueil ya nzoto moweyi mpona kopesa ye ba hommage ya suka mokonzi ya Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso nde mokonzi ya mboka ya misato oyo ayambamaki na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpona koya komemia molimo ya Kondo Etienne Tshisekedi na stade de martyr esengeli boye ba ete Paul Nyasigbe mokonzi ya Togo pe Edgar Lumbu ya Zambie bazali bongo bakonzi ya bikolo oyo bazali kozelama na matanga ya Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba tolobi tibo koyoka Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nangonga ya 19h, Nenzoto ya Kondo Etienne Tshisekedi ekitaki na aéroport international ya Njili, jeudi 30 mai, wapi bakonzi ya ndenge na ndenge bazalaki. Monseigneur Gérard Mulumba, pe président intérimaire ya UDPS Jean-Marc Abound, nde bayebaki kozwa nzoto na bokiti nango na mpepo kino liboso ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ope azali mwana ya moweyi, bakonzi ya mbula matadi, banganga nzambe, pe batu ya ndenge na ndenge. Na bobimi ya cortège Lubanda ya aéroport international ya Njili et tuluku ya population izalaki kozela nzoto ya premier ministre ekolo Congo démocratique ya kala Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Kolongwa wana
nzela nzela bayimboka bazalaki kobima pona kotala nzoto ya moto oyo abundela état de droit bomoi na ye mobimba na boulevard Lumumba koleka Saint-Doué triomphal kino ndako ya malili ya cinquantenaire esengeli bo ba ete Etienne Tshisekedi wa Mulumba azongisaki molimo le 2 février 2017 na mboka Belgique tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Yambo, bokomi na bango na stade des martyrs, bakonzi ya bikolo basatu ya Congo démocratique, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ya Angola Joao Lourenço, pe ya Rwanda Paul Kagame, bayanganaki na tripartite, wapi ba solo libo kembi sima solo, kati na bikolo basatu oyo. Boyo kanikati na bikolo pe kokembisa axe car Congo Angola pe Rwanda ndentina pe motuya ya liyanga nikati na mokonzi ekolo RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya Angola Joao Lourenço pe ya Rwanda Paul Kagame ya mwa liyanga ni uyo Félix Tshisekedi yambaki homologue na ye ya Rwanda Paul Kagame wapi balobelaki bokoti ya RDC na lingomba babengi na lopoto Communauté économique de l'Afrique de l'Est, CAE, paix sécurité. Et singeli ba été, ba konzi bikolo oyo ba ye Congo démocratique na libako ya matanga ya papa Mamboti ya homologue na bango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, 5e président ya ekolo Congo démocratique. Outa indépendance. Tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ekolo Congo RDC nde ezibo kamami ya UNTSAC comité ya bikolo ya Afrique centrale oyelandelaka likambo ya sécurité na remise et reprise na ministre ya affaires étrangères ya Tchad nde François Mwewuji Ekolo Congo démocratique ezibo kamami ya comité oyo. Ekolo RDC ezibo kamami ya lingomba babengi UNTSAC oyelandelaka mambu ya sécurité ya Afrique centrale na sanza motoba ezali na milulu ya bopesi bokonzi to passation ya pouvoir kati na mokonzi ya kala na Zaïre ministre affaires étrangères ya Tchad pe Mwedi Kalila François ministre intérimaire ya affaires étrangères ekolo Congo démocratique o elengela mi vendredi 31 mai na Kinshasa na libako ya bosuki sito clôture ya 48e réunion ya lingomba oyo na milulu Lingenda ya bokonzi na lopoto baton ya commandement epesamaki na ministre congolais affaires étrangères ya mbwa milulu ba membre ya comité babongisaki maponami wapi RDC elongaki etalisaki na Zaïre Ndordji esengeli bo ba ete lingomba UNTSAC ekelamaki le 28 mai 1992 na secrétaire général ya ONU kolandisa ma résolution 4637B Oyo ndimamaki le 6 décembre 1991 na Assemblée générale ya ONU comité oyo isalemaki kolandisa mabosenga ya bikolo ya CAC ya le 28 novembre 1986 pona kopesa bokasi na misala ya botongi pe kokembisa boyokani kati na bikolo tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Molongo mobimbezali kokundola vendredi 31 mai, journée sans tabac, Nalibako Oyo, médecin directeur à l'hôpital général de référence à Kinshasa, ex-Mamayemo, docteur Maki Atalisi Mabei à Milinga Likaya, na Bapumo. Le 31 mai, Mboula Nyonso Molongo Mobimba ekundola la journée sans tabac. Pour le 31 mai 2019, tabac pe santé pulmonaire les ali mama ya likambo na tina journée sans tabac. Na libaku yango, docteur Mbaki, médecin directeur ya hôpital général de référence ya Kinshasa ex mama Emo, pe spécialiste na pulmonologie, atalisi impact ya likaya to cigarette na kati ya nzoto. Tabac est responsable numéro 1 il y a cancer et à poumon. Cancer na pou ya poumon ezali cancer oyo bomaka mingi na ba cancer nyonso. Et ya kambini nini ya kambini na likaya otomelaka. Likaya otomelaka nyonso ezama be otobeni tabac. Ezala ya ko
tumbaku ezala ya ko sucé ezala ndenge nini nyonso ezama bien okopesa cancer ya poumon ba mususu ba kozwa cancer ya poumon te ba ko za maladi moko to bonaka BPCO ezali nini ba poumon ekobeba c'est-à-dire que mosala oyo poumon koyi kosala azokoya kosala yango te alors pema ezama bien ezama pema ya mabe pendant de et puis ekobomayo ba meli makaya na ba mususu oyo ba simakate na ngamu na bango pe ba reconnaître lolenge likaya ezali ko bebisa santé ya bato pe ba mususu oyo ba melaka bandimi kotika komela likaya fumé est préjudiciable à la santé wana nde ezali message ya organisation mondiale ya santé OMS molongo mobimba et bien ami ya kotosa etinda oyo ya OMS pambate likaya ezali malamu te pour na santé ya bato tolobi Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Mokonzi ya groupe théâtral Lisboy Fondation, Roger Bika Dimundweri, Aibi Kozongi Samolimo, Nalibako Oyo, Mokonzi ya ba comédien Masumo de Blondé, Aibi Nako Bwaka Mbela, Kolobaka Ete, Moto Mokote, Aiba Kotambusa Kombo, ya Fe Mundweri, Pona Kolukela Ngo Misolo. Tozo senga na batu nyonso ebali na kosala mombongo na sima ya artiste za malade to artiste akufi batika to kanalizaki ba aide nyonso epa ya famille na ye epa ya mwasi na ye to lobaki artiste moko te akoki kokota na ba makambo wana epi to yebisaki ke mutu moko te akoki kobimisa photo ya Mundweri na ba réseaux sociaux aza na mbeto azobela poto lobaki ke soya ko bimisa ngoto ko funda ye na justice na bangonga ya pokwa ya jeudi 30 mai 2019 fond de artiste comédien Mundweri azongisa ki molimo na kolo na clinique Ngaliema kolandisa mabokono ya AVC sango oyo ekwelo kola kake na mato ya baninga na ye ya musala ndakisa esobe masumu pe ba msusu kota la boyebi ya patron ya Elise Boy pona président ya ba comédien Masumu de Blende bazali bomoko pona komeme molimo ya moko ya bango non mais liwa ya sango ya Mundweri c'est normal que ça la biso passe mingi parce que depuis kaka sala ki AVC abanaki na hôpital ba chinois sala je crois 3 ou 4 jours mais santé sala ki malamu te ba transféra ki ye na clinique Ngaliema et tout l'an de la ka. Mais tout ça, il y a un espoir que dans l'évolution, il y a un peu de la mouké mouké, et il y a un peu de la mouké. Mais voilà que, en dernière minute, complication, ça l'a mis pour AVC, ça a vraiment ma casse. Donc, il y a un lobby, en tout cas, nous avons tout croire en tant que collègue. Ou tu peux perdre vraiment quelqu'un qui a cru dans ce travail. Et puis, c'était un dernier souvenir, Azalagi vraiment photocopie, il y a Ebale Mondial. Boye Baeti. Roger Vika Mundweri, Oyazongi Simoli Monankolo, Azalaki patron ya Lis Boy, pe président ya artiste et comédien Nyonson Angambo ya Tchango. Tika ete moli monaye, et pe manakimia. Tolobi, Tipokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Super optique bengi bana ngumba mokonzi Kinshasa pe a Congo Brazzaville ba banso bazali ko tumisa mana bokono ya miso ya ko kima mbango na centre na bango ezwami na balabala colonel Ebea mosika te na armée de Saline na commune ya Gombe wa pilibiki na bango ezali kozela ma. Na marche de centaines de fondations OILA et lansaki campagne de dépistage à Missou, na centre ophtalmologique pélinétrie super optique ya Gombe. Pona kosunga bana ya Kinshasa pe ya RDC ezala ya Congo Brazzaville, super optique eye na ba matériel ya technologie ya sika pona ko bikisa pamba te Missou ezali bomoi elobi fils OILA. La ligne mingi ba malaye ko déclaré to fonga lo mo na centre ville ya mo lelo. Na démonstration demande la bino to fongoli si maison sikoyo na ville na centre ville to assure colonel Idea numéro 200 2424 soko komika na
quartier général armé de Chaline, on a un super optique. Voilà. Il y a un mot, tout le monde, nous avons un premier mission pour profiter la faveur pour nous. Des pistages pour qu'il ait été organisé. On a 8500 francs comme on l'est seulement pour consulter, pour saluer, pour examiner, nous avons et puis aussi pour les résultats, nous avons malement. Super optique. Et ça, il y a le contrôle, il y a la lunette, il y a le filet. Pe batie lunetterie ou ezali na ba lunette ya lolenge nyonso. Nyonso ou balata deja ba faire mais basa pour s'adapter té na ba lunette ba ngosa pour manger bango. Boya na ba lunette na bino na ba ordonnance na bino tout ça la vérification au filet donc boya na lunette na yo tout ça ba matériel pour e permettre biso to yé ba valeur na ba faire na yo et puis tout ça là ce qui ça pour correspondre na ba ordonnance na yo. Chaque samedi service les a offert, il y a un petit peu de salamo offert. Les alliés bonus pour une maison super optique a offert une binôme pour la campagne pour une. Super optique. Ils ont mis le numéro 2424 dans la colonel Ebea. Moussika te na bureau ya armée de Sali à Gombe. Promotion spéciale. Ce qui au sombi lunettes progressives to double foyer. Deuxième paire de lunettes et copé sa milayo ya offert. Et c'est un été marche où il y a une activité Tommy Sala, il y a dépistage dans la super optique et bandaki na Gombe, Koleka Wileri, Kino Kapela, Tolobi, Tsibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.